que s'est comporté, a préparé, nettoyé et faire la décoration. La surprise pour les alliés. Abonnez-vous. Il y a super mon mari Kaka. Naïe lelo pour na conclure Kaka. Oh yotoloba qui la fois passée, ils a finition suite et fin. Il y a histoire oh yotobita qui la fois passée. Je suis sûr que son story est bien. Ngo, ils a Kaka super mon mi azo lobila sous oh yotoloba qui la fois passée. Donc le monde est méchant. Les solo ya cousine oh yo a trompa qui cousine naïe. Donc tu es bien obisonyo surtout oh lelo ils a dit continuité na yango. Tolingi Kaka. To continue yango la famille restez branchée to yo kanabino to continue yango nabino elongo donc c'est parti restez toujours branchés ko zapete ko bimate zala kaka wana donc commentez vidéo likez la vidéo donc ndenge zala kaka au koti moi like ça l'aura bien vraiment moi like ça l'aura bien et moi commentaire pe sanga super bien commentaire nabino sanga super super bien. Donc, et bah, like, nabino peko salama, super wow, super bien. Merci beaucoup, la famille. Donc, tozo continuer. Histoire nabiso, il y a la foi passée. C'est parti. Apambo la bino, apesa biso nyoso, ma posa yami, tema nabiso la famille. En tout cas, vraiment, merci nabaro bazo kota déjà. Merci beaucoup, nabino nyoso, vous a déjà na R, hein. Oh, en tout cas, vraiment, vous a la ki wana déjà koto. Batumsu bazaki wana déjà avant que tu super mommy abanda. Merci vraiment. Nzambe lola mona bino nzambe a pambola bino. Nazo mona biso nyonso tout na kati ya chat déjà to bandi. Merci beaucoup ba maman nangai, merci ba papa nangai nyonso. Oyo bozana nga déjà na chat poto sa la continuité ya histoire na biso o ile kaki la fois passé bandeko. Ça fait très mal, vraiment. Sans plus tarder, tout le monde a mis pour ceux qui ont mis tout le monde, ba oyo baza nanzela, ba monde, ba pesa la biso mwa retard mokie, mais ba korejan ge biso kaka, baza bande kon a biso, ba msou baza nanzela, misala, ba msou baza na bango, na ba metro, ba msou baza na ba bus, ba msou baza conduire, na ba embouteillage, ba trafic, et tout. Donc, super mami, azo bandana ye, tout bandi. Yeah, wana na moni, mama Biolady. Maman Biolady, merci pour la présence na yo. Chou de Blanche, merci pour la présence na yo. Ya, ma belle Lola, ma solo, merci pour la présence na yo. Ya Eve, merci pour la présence na yo. Steve Lumbu, merci pour la présence na yo. Wow, bao bazoko, t'as déjà vraiment merci beaucoup, maman Micheline. Merci pour la présence na yo. Merci pour la présence ya Batunyo so oyo baso kota FF Samba. Merci pour la présence na yo ma chérie. Donc merci beaucoup na ba baso kota maman Arlie la Grâce. Merci pour la présence na yo. En tout cas, merci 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 merci. Maman Lisa da Costa, merci pour la présence na yo. Merci beaucoup. Ba oyanga ya solo mais vrai vrai ba oyanga ya solo. Nazo mona bino. Donc ça. Bonjour bonsoir et na balandinyo so ya Didi TV show mbote na ba oyanga ya solo ne kopesa ba merci nanga ebele makasi na Seigneur Jésus-Christ de Nazareth pour yende mo bateli pe mo bombi nangai ne kopesa suba merci ebele na ba mi vrai donc na pesi bino ba merci ebele na nyonso bozo sala pona channel na biso ekende liboso vraiment la famille na zangi eloka koloba soki merci te caméra nanga na ebité ce qui zali tout droit donc na zone nga na momo ke mke po natala ndenge caméra nanga ezo pesa awa vraiment ba oyanga ya solo vraiment nzambe ya pambola bino ba commentaire na bino ezo salanga super bien ba partage na bino ezo salanga super bien ba like na bino hein ba like na bino ezo sala super momi super bien donc nyoso bozo sala po na avancement ya channel na biso ezo salanga kaka wow ezo salanga kaka super bien nzambe alula amona bino nzambe apambola o nyo surtout azo soutenir evre oyo po ekende liboso kaka nde na lubaka awa tuliaka kaka po na kopesa 1 plus na baoba lingaka kozwa 1 plus ezaka obligatoire te oyo alingi azwa zwi oyo kozwa pete
Azwi na ete eza obligatoire te, mais oto lobaka awa ebeli bazwaka parce que ezalaka kaka ba 1 plus ezalaka ya mabete, ezalaka bêtise te, ezalaka futilité te, ezalaka vraiment oyo moko na moko azwaka conseil. Na histoire na biso ya la fois passée, je suis sûre donc tant on a beta ki yango awa ba nyonso ezala ba moko pe abenga kinga vraiment ndeko na ngai. Makamba ngu izaka kabongo. Ndengo lo baki ke yopo kutana makamba. Bongo kuzina tinga ki avi mema unanzila mabobo ya ki. Antuka kangama ka na band na yo. Mutu moko ta koki kuya po adevye nzila na yo. Mutu moko ta kuya po aya kukosa yo. Antuka vama kangama kaka na vwa na yo ya bu nzambe. Kangama kaka kuluka nzambe no. Po nzambe nda pesa ka bomengo. Nzambe nda pesa ka nyoso. Tu va bien avec Jésus Christ. Dengo sukozo luka. Nanzila ya nzambe. Okozala dessus te nzambe ya kopesa oposa motema na yo ate umeli lelo un jour ekoko kisama parce que c'est la volonté de Dieu nzambe tanga pesa ka pesa kana provision nzambe tanga pambula ka yayi ezalaka éternellement bandiko nanga tokangama na nzambe nzambe nde apesa ka ya malunga nzambe nde apesa ka bomengo oya solo bomengo we sila kate. Bande konangai tokoti duartema na histoire na biso à la fois passé na mekako bandila mo mukina ba oyo bazala kite ba ba koti lelo ba kokakoyeba ezalaki ndenge nini bande konangai si je na biso ezala wana super mamia tiaki si je vraiment te na tiaki kaka que le monde est méchant, le monde est vraiment méchant parce que autre de vivre dans ces amoya lelo ezaka ka méchanceté ya patu ya mokili méchanceté l'équipe makasi na ba plan nyo surtout ezala na ba famille ezala na ki copinage ezala na ba relation tozozwa na kati ya mokili oyo en tout cas méchanceté ezala makasi hypocrisie ezala makasi bande ko na ngai histoire na biso la fois passé za ki cousine na cousine na ye mwana mama le ki na mwana mama kulutu oyo a cousine na biso oyo to obetela disolo amona ki ke mwana ndeko na ye cousine na ye a komi na age akobala aluke na ye mobali apesa epe mobali ya bien de na bita ki la fois passé mobali babala na pe ezaki libala ya bien ya nzambe bavanda na bango tant cousine amoni ki en tout cas ça ne va pas na mariage amoni ki moi ba faillite comme kokota na mariage bazaki na mwana moko babotaki mwana wana tant wa ko kufa ali cousine amoni ki ça ne va pas vie ba ndeko marché du susuté comme il fallait. Akum komona ke ba bese azomona vraiment ke mbongo ezate nde ayek kozonga pa cousine na yebisi cousine na ye ke tala makamwa nazomona na libala opesa ki ngai nazomona pasi nazomona souffrance depuis mwana oyo akufa na botaka susute nazo concevoir te depuis mwana oyo akufa nazomona vraiment en tout cas malheur en malheur ezo sampure kaka en tout cas na yebite tango abeteli cousine na ye cousine azaki deja na libala na ye pe asa kota banzela na ye ya mabe oyo cousine abandai ko yibati mitango yako tuna na sala nini na makambo o mwana zo kutana nango na sala nini na vie o mwana zo mene nde cousine yako mema ina nzela ya mabe o izaki nzela ya banganga nde to suka ki la fois passé nzela ya banganga a mimi cousine na ye de kubaka ki kopesa cousine libanga libanga o izalaki ke a mima yango na ndako na ye ya monde richesse ya monde zaki bonheur ya monde zaki nyonso ya malamu na nzela ya libanga wana. Papa wana voyant bamba ndo bengi voyant voyant wana le bizwa li banga keni na ndaku donc na koko bandia di solo na bita ila fois passé té na zo éclaircir ka monke bandi konangai nde sikoyo a partir ya libanga wana nde konabiso ya mwasi ko me kolala na yango soki ya lobi likolo ya libanga libanga ezo pesa musala. Eh nzambe nanga ignorance eza mabe bandi konangai ngai super mami na yebi libanga ya bon Moïse ali Yesu Masia na yebi ke libanga ya vie nanga eza Yesu Masia nyoso na kobelela Yesu aza capable ya kopesa yango mes bien-aimés mais ndeko na biso ya mwasi nzela ya ignorance akanisa ki libanga wana nde bon Moïse na ye ya kanisa ki libanga wana nde richesse ya kanisa ki libanga wana nde memeli ye bonheur et memeli nyoso ya malamu na se ya moyi oyo ndeko na biso akosa maki azwi libanga aina muna ndako mais libanga babi diable tanga pesa kape azo bombelo limusapi ya munene azo peso boye mais azo bombelo musapi ya munene na sima po un jour a calculer yo bande konangai mama na biso azwa libanga mema na ndako ndeko na bande konangai to yoka histoire ya pasi
y a pas sinon y a buzoba parce que maman pas a buzoba parce que c'est là qu'il faut aller zambete ami bien gamin qui chrétienne qui a bondé la vaquine drapée église mais c'est là qu'il faut aller zambete c'est là qui t'a aller zambé et kokate c'est là qui pressé des commissions moi c'est là qui pressé y a quoi qui ne coûte cousine na ina sala nini parce que na zo mona tout et zo marché té moi na koufi na sima ko koufi la moi na zo concevoir té na yebi té na sala nini de ko na biso se posa ki ton de questions na vie na ye a ko sala nini de cousine a ki ko mima ina ndela ya libungi o ezala ki ya libanga oyo ya mima ki na ndako bande ko na ngai libanga na to ebi ba makamuni se tué sala ki libanga epesa ki mbongo libanga epesa ki bana 4 soka lobi likolo libanga na nina concevoir libanga wana ale a ko concevoir a boti pe mwana mais est-ce que na ndila libanga nzambe mtapesa ka mwana tangu yo beleli olobi likolo libanga libanga pesa nga mwana tu penses que za mwana malamu eza mwana malamu te parce que nzambe nda pesa ka mwana malamu nzambe nda pambola kali pambola ko peso mapasa ko peso nombre ya bana nosu to lingi c'est Jésus Christ de Nazareth nzambe nimta ko ko pesa yo nyonso ya malamu ye a pesa ki confiance na libanga ndeko na biso as bane ko lobali ko libanga na lingi na bota ata lobi sex na bota mwana mwasi libanga na bi probleme te tanga ko ma pe na batan na ya concevoir a bota ko bota na sima libanga wana boti bana 4 deux garçons, deux filles. Mon bali pe akina ozo musala na compagnie moko songo na ko tangate a joapi musala ba ovanda bien vivement échange aki cousine a lobi omoni na ebi susu vérité posant de konanga makambo na ko ko bomba te na ko ebi sabati mususu te na ebi si ona fungole lio po oza nde konanga ye ya mona ki amwa fungole mende a baby si via nde kona ye fa ki akoya ye moko na libulu me ko ko isana nde kona ye pe na kati ya libulu nyoso wana bilanda landa nyoso wana bituna tuna bande konanga ye to landa di solo ndi kona biso ndenga kenda kino hôpital wanto ye ba ki biso nyoso to akei hôpital abane ko bela beli brusquement ake na hôpital ndenge ndiko na biso wana kenda ki hôpital eko sala ke nganga na bango kuna lobike libanga wana il faut elobaka il faut ko lobali kola libanga ko kokotika mote vanda ya momo ko ndi vanda na se ya mbetu bongo na se ya oreye eko ki ko vanda bongo te ndenga sa ume na hôpital a se ba 10 semaines et demi il faut libanga eloba libanga ko loba ndenge nini muta loba ka likolo libanga ezali mama na biso azan hôpital mama na biso pe tension zo mata makasi tension zo mata wana cousine ya ebi bien ke tension zo mata po il faut aloba likolo ya libanga a bombela ka pe mobali na secret a isa ka mobali na secret te ke ndenge za awa omoni ba musala ozui omonde to komi boye eza libanga mona ke ndeko zwa pa ya papa voyant aloba ki na loba ka likolo ya libanga ndeko mwasa lindimi afukufa ye moko abombe mobali ni secret azwi libanga wana garde yango secret na ye moko na cousine na ye mutu ayeba ki pe histoire ya libanga bandeko nanga eza pasi makasi kobombela pe mobali oza na ye na ndako secret c'est très dangereux bandeko nangai ndeko na biso ya mwasi menace bandi ye tellement cousine ndem tabanda kozwa menace wana soka bengi kuna bengi voyant na bango wana voyant ye bisel bi mais non na tikele bino intime intime ni koki deja il faut boloba likolo ali banga parce que ngape koloki ama problème bilima baso senga oloba bilima baso senga baloba likolo ya libanga bande kuna ngai bilima baso déranger aloba kaka likolo ya libanga bilima bazo loba aloba likolo ya libanga biso ndiko na biso kuna baloba ko libere epete ya lobi na hôpital alongwa akendi mbangu na ndako me akozonga ndenge nini parce que tension ezo mata ndeko azo bela gravement tension ezo mata azo kanisa nani ko loba na libanga tension ezo mata mobali pe alingi a changer badra ya mbetu bota la place makambo ko yinda tala bota la place makambo zo ya mabe mobali kuna lobi a changer batterie ya mbetu ndenge ayoka ki conseil ya camarade na ye ami na ye ya musala ke sala mama na biso surprise longola batterie ya mbetu tanga ko bima hôpital aya kokuta chambre propre papa na biso pe kuna a komi deja ko somba badra ase a somba ki badra na ye deja po atanda mbetu tango mama ko ya kokuta mbetu eza propre ya kobongama nzambe alola côté papa azo kende kosomba badra pe ko bongisa mbetu nde place makambo ezo kende kobeba bandeko nanga rester branché toyo kalikambo o histoire a passé o
voyant qu'on a accomplit qu'on dérangé, voyant zo dérangé, ngangando qui wana zo dérangé bango, alobi li bangé lo bakate ou meli mam kasi, en tout cas ce qui pèse retour, eza problème n'angate. Bande ko nanga li banda na Yesu koufa. Li banda na Yesu babi bon moi ezalite. Bande ko nanga. Nganga tombo ki li cousine, alobi yoso koko kota nanda kwa nante. Po cousine a kenda ki a sali tout, nae kota la bana, li mama bangwa zate, na kenda na zwa swen ya bana. Mais, mobad alobi, non, non, ko banga te bana misala bazali, zwa tana yo, sala ka kenda api musala, zwa tana yo, sala makamuna yo, ko meka ko ya awa te, ki woko mitungisa, bana bana bango bien, bana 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 misala bango zwa swen na bango. Kende musala na yo, ya lobi tene ako kipa, iba, so ki a iya koko mana chambre, te mobad a sa kanga yi chambre. Cousine a yena si ma bafongole les portes, cousine a bikoluka, forcé porte à couille, a forcé pata ni fenêtre, et ba fenêtre bantivol, okobuka bantivol ndengeni, obi ma mouibi. Cousine a meki ndengeni yo sakoko sala et simi te bandiko nangaye. Si ko fo mwana mwasi ambima hôpital, mbangu mbangu, chéri fona bima hôpital. Chéri fona bi mopita na mona bana nanga na mona bana nanga na ume na ume na ume ok ume li o mona bana problème te to sala kasi kukanisa te tansu so ki meko kita mon mke oko bima na hôpital ale a nzambi nanga yi batali babi non total attention pe kom kokita moi mama na biso na hôpital tansu kom kokita mbala moko nganga kuna ba komiko beba na siko na cousine cousine a be moya benga pende ko na ete o azan hôpital poka ayo ko bomai azade en attention soki a meki kaka ko benga ko brisket o kaka ke akufi po azade en attention zo mata yo ko bakse soki nganga lo mindenge za awa ntoka muto ko kufa muto ko bela liboma muto ko kufa muto ko bela liboma nganga zali suna patience ti bande ko nanga li banda na Yesu kufa. Ngangaza suna patience te, mama na biso alobi nzambe na kosuka wapi. Aibisi mubani, mubani na bina, aibisi keko yebi sandeko na yote, sama kamusuba lubarangote. Siko mouni nde ekome libiso, soka kende koluka voyan kuna nandengi na ye. Soka kende koluka voyan nandengi na ye, iske makamuwe nige zonge la biso. Ozo mouna te makamuwe kumo zonge la biso po yonde kaka ba confiance kaka. Yo ningi makambu na biso nyoso batine sotu ba ye bango. Yo keko yebi sa kuzini na opo na nini. Siko ya yebi makambu. Siko voyan kuna zola nde la biso po biso mitome maki ye. Mais ce makambo est réversé à battre sur baie bien biso pe to zala na ni kan makambo ko ebana ke isaki bo ezonga ki boy au moins makambo na pe ki saki mobile pe kuna silike ni cuisine kuna e cuisine plutôt ke pona ni okende ko loba makambo oyo okoka ko loba makambo oyo te e si la entre biso biso da to kota nzela wana yo ko kota su ndeko na yo te aya ko ambuye biso au moins si ko ndé voyant comme ko déranger yo po a déranger ya yebiété a comme ko déranger ndé yo to me maquiller au moins ba problème o lukenga ba mère de lukenga cousine pe kuna libala na ba ko mbilinga mbilinga ba problème ba pomi ko swana swana na mobile papa na biso to zoni ko to nanda ko pe ko talo bino problème te kuna so ba kenda pe musala bana misala batika la kana bana bana akenda musala ah mon frère ndeni yo sala ki bongo ko bongo seli mama nda ko eh non l'hôpital ba lobi si tout va bien azo bimana e déjà semaine prochaine ya so bimana e déjà po tension ba bien comme nango ko apese mu ki e comme nango ko sala ko la ekita mais so ki ekiti nango ako bimana e mais yo bongo sani non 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 problème te ah mon frère dana so ba ba na sina so ba ki nyoso na yo zela ka pona na tanda on ka ti so ce qui a coupé ma lobby natandia na tongo wana soka obima niti na ba air mo bon natando tongo na bondisi ndo ibise kingai abi oui il faut ça basi ba plaisir na ça la mère bongo ce qui a bimi place mo ba voyager tanga kozonga na ça kana na betu na bondisi ya okuta pe moi changement isaka bien moi un plus bande ko nangai badri sombami papa na bisha ki ya sombi badra aina mona ndako. Papa na bisotango ayo sombi badra ina ona ndaku. Awa sombi badra te nandenga mabete. Asombi ni nandenga mabete ke owa ye nandenge so endeni. Non. Asombi onka pasa mwa sine plezio nandenge ya mabete. Me, li kamuni ni yoko me la bango. Tangu papa zo yako change badra. Li kamuni ni zo yako kome la bango. Tangu papa zo yako change badra. Bande konanga kuzini kuna voya bengi kuzini. Atuni alubi ndenge za awawa. Yo koko kota kuna nakati te koko kende ta butu. Oto lala, osa ato lala kuna kota kaka oswa libanga wana. Olo balikola libanga po bilima kuna baza la kalme. Po bilima baza ako tombo kamakasi. Ufo mtu alu balikolo ya libanga. Bande konanga libanga wana bapisa.
bamusuba na mabanga te bamusuba na bazana babiloko bamusuba na bamaboki na bandako bamusuba bazana bamabanga pe bamusuba bazana babiloko bapesa pesa bango bamusuba na bikeko ekeko yo zakana ona ndako wana o voyant wana o nganga wana pesa ezeke kote za mutu ndeko na biso ni banga o bapesa e oyo yo o loba likola ni banga eza ni banga te za mutu bandeko nanga eza ni banga te diable tango ya kakopesa akopesa oke na ndenge ya malamu ayebisa ki bango alobeza na bikila te eza kisite na butu boko bima te boko pumbwe te boko sala eloko moko ya mabete to pesi bino kaka bamba kanze ki bapesa ki bango sans retour ndeko na biso amwasa moleki yango ezalaki ke bomengo sans condition ezalaki bomengo moko inconditionnel bomengo inconditionnel ezalaka bomengo ya diable ya molili ya bavoyant ezanga condition mama na biso akantiki ezalaki ezanga condition ayebaki te ke kobeta nango mokolo mosusu parce que cousine deja azalaki baume na makambo wana abanda omoni lokote azomona bazovivre na bamoka ya bien diable akomaki kosenga te yango cousine ayaki koinise cousine naye alobi no tokende po koto okoboma mwana te okoboma mobali te okoboma mama na yo te okoboma papa na yo te okoboma mutu moko te eza nango likambo makila te eza nango kaka bakopesoka bomengo bapesaka mutu eloko apamba bandeko nanga wana nyonso tu ezalaki aveuglement wana nyonso ezalaki aveuglement parce que ndeko na biso soka azalaki aveugle te soka azalaki vraiment éveillé soka azalaki pena mwana nzambe oyo abangaka nzambe ayokaka parole azalaki mwana nzambe oyo abitunatuna te akopesa confiance bipesapesa te alingaka koya na piège oyo te alingaka zela temps ya nzambe ata lelo komi na mbo ozali na mbongo mbongo esili yango nde lelo ekotinda oke kozwa banganga okoma su na mbongo mpo bato bamona mokili osala tapage na bato ya mokili ozalaki na mwana mwana akufi nzambe mitapesaka ye mitazwaka job ntango nzambe azwaki ye nyonso tu na suka nango apesaki ye lisusu nzambe soka azwi ayebi pourkui azwi tokomprena yango te séparation ezalaka pasi me ntango nzambe azwaka nzambe ye moko ayebi pourkui azwi na temps wana mibiso bato tikalaka esalaka kaka pasi mpo oyebi ke olingi kaka mutu na wazala olingi kaka bozala kaka donc na ndenge na biso moko ya bomoto me nzambe ayebi ye moko soki mama na biso azelaki azelaki mpenza ke azwa zemi na ndenge ya normal abota na ndenge ya normal eloko ememi epa cousine aotala mwana aza na mwana te bazovivre na vie ya pasi bazovivre mabe mobali mosala te eloko te yango ememi ndeko na biso na vie ya pasi bandeko nanga tolanda lisolo mobali akei sikoyo madra wana ntango bapesi jour mobali mwasi akobima na hôpital mobali fo atanda mbeto mwasi abenge na telefone o no oya kozwanga te lobi babi tobima neti lobi abengi sikoyo mobali mobali abi ok problème te problème te kasi ngai nao sasa bamisala ya ndako nenga naloba kaka nenga naloba eloko moko sikoyo ematie kala motema ke kobongisa mbeto te kobongisa mbeto te mobali abi apoi nga bongisa mbeto te bite kobongisa mbeto te ngai motango na oya na ochange badra na osasa makambo abi mama na ngai yo outi kobela oya nzoto bien te sikoyo ngai nakotikela o misala ntango yo koya ok problème te nazobenga mwana mosala moto akosala makambo nyonso to nazobenga mwana mosala asala bozoyoka makambo soko oza ya nzambe mpe protection ya nzambe ndenge ezalaka eza mpe protection ya nzambe te parce que mwana mosala bato abimi innocente ya bato papa na biso alobi o azalaki mpe presse na barendez-vous mosusu kosimbasimba kosombasa mama ya biloko mwasi azobimapitel azoya ale ayebisi mwa abengi mwana mosala alobi ya kozwa badra oyo bongisa bosala bochambre oyo namoni nalingi ezala different ndenge ezalaka mpo madame azobimapitel azoya lelo madame robi mopital bongisa chambre esala bosala bo apesi ye badirective apesi na ndenge akobongisa koto tiabo mwana mosala atika na badra nyonso to patron adéplace moke ye abongisa chambre mpo madame azoya na poko azobima hôpital nayebisi yo bandeko nanga eza pasi mpe mawa eza pasi mpe mawa bona abandi kokotisa baoreye abandi kotanda ndenge ezaka kobongisa kaka mbeto kotanda
mwana batu innocent abatu innocent abatu ya mwana musala eza nozo sa musala quelque part ozo sa ataki bon ozo sa musala nyo sota ba menage banini place ozo kene fo bonde laka po yebite terrain wana eza ndenge nini bande ko nanga biso ba na nzambe foto za ka président tous à la présidente tous à la présidente ayeba ki na été mwana musala zo kende azo kenda bandi ko bomisa bandi ko tia ba oreya bandi ko sala makambu nyoso tout asili sili si pa boy atomboli atombola duve po akoti ta duve na kati atomboli duve po anda bandu pupola mbetu boyo ki pa libanga moko ekoi na se tamba ki libanga on ekoi na se ali mwana musala atomboli libanga wana tamba atomboli libanga wana mwana musala bandi ko lenga mwana musala bandi ko lenga mwana musala ko miko ganga mwana musala ko miko ganga batu ba ye la vendie na bango a ye po bakoma ida na mbongo la vendie a ye batu ba mwana ba musala musu ba ye problème ni qu'est-ce qui ne va pas azo ko kulubate kilo kilo libanga memaki na maboko wana azo ko kilo ni batu bazo mona ke ah o libanga te o libanga ndeni kilo boye libanga zo mona mukinde ni za kilo ezalaki e kilo na maboko azo lenga zo lenga zo lenga na minute wana makile komiko bima na zolo makile komiko bima na munoko ya mwana musala baba ndiko bele la bandi ko bela ti kuzina ye kuzina yeko ya wana mwana musala zaka kawana na se mwana musala zaka kawana se ali voya bengi pe kuzina njela biyo za wapi kuna na ebisa kiyo tolubu baki libanga na basi mbate me kuna na yaba ningisi libanga bilima ni bazaba zaka kusilika mwana wana soka vandika na libanga wana ti yako kufa pe amplis biso to pesa kabongo te yene nga buki bikila yepe toko landela ye mama nanga mokili makambo yoba lola masolo mokili makambo mokili tro matata mokili makambo kuzina yako yawana aye chance donc chance ku tout est mal chance ka po eza buzoba aye avant mobali aya aye ko mona libanga alobi maloba likolo ya libanga a jusqu'o a récupérer libanga wana tango a récupérer libanga wana bande ko nanga eza pasi pe mawa a récupérer libanga na mbango ke na toilette ko mkoloba neti ba maloba likolo ya libanga bana misala bayokaki bato bazayi pembeni bayokaki parce que zala ngo makambu ye esprit fa ka sala ndenge voyant na bango alobaki abanjo ba maloba likolo ya libanga a déplacer a se déplacer a kote kuna toilette a sel sel ben katanso alobi lobi makambu likolo ya libanga ndenge ndekwa betelela biso lisolo abetela inga lisolo alobi ndenge za wana libanga wana ye apesa ki yango lisuta tika ki ompesu na lopango te a rekipera ki yango aye nango tina ndaku na ye pase de yaba yeba ki de ya libanga wana siko mwana musala plasa alala ki avandi ba yeba bo ba mimi nopital aye kozonga bandi ko bondela babengi ba pasteur na bango mwana musala bandi pe ko bondela babengi ba pasteur na bango ba non non les présences mabe les présences l'esprit mabe nezana libanga no simba ki one zaki libanga mwa malamu te bona bo mama mwana musala bina bandi ko mona na mona libanga te ngoko na mimi mutu na mima e mutu tant na zuka libanga na simi na maboko siko na ko mona ko na tomboli mutu mwo boye papa moko boya kolo pe na mimi na maboko yango izaki libanga na oloba kilo ba misi pare tant moi mobala moi musala akoya ki isore tango moi musala a baneko ganga na libanga na maboko ako ko kitamote izaki mutu penza azo mona mutu a mimi mutu mobimba boye me bat ba mona libanga me azo mona pina mimi papa moko penza ya mokolo penza papa mobo na maboko nda baneko ganga na mutu kilo na ko kate kilo donc moi msaba na ganga kilo ba comprend ta kilo nini mais ni bango mimi na maboko za mukie ndenge nini zo ganga kilo azo ganga kilo po a memaki mbinga moko boye ya mutu ya ndoki wana wa bana ko vanda na se ya ore ya munde ko na biso ya mwasi ba ndeko na pasi pe mawa ko zanga Yesu za pasi après ba aye wana ba bondeli pona ye ba vinde za wana alongo ipe musalabi en tout cas vanga nda kona na okesu te pona na bongisa ka chambre te bana madame azwanga na bongisa na chambre te na comprendre te patron zo bisanga na bongisa chambre na bongisa na chambre te mbala ka li boson na kote na bongisa chambre na kote na makambo se ki bana bambonga ki se ki bana bakisi mutu se fois remarquer ngombo fois mon bongo po obongisa ka chambre te mukoloka okiko bongisa chambre kote na ba makambo mwa musala na nabi na kokofanda susu te mama siko kuna il faut abima
Mama fo abima hôpital ayako zonga na ndako. Batikala kibongo mobala ayako zonga. Ba ebise makambonga bi aminga na komporte li banga leni bana bakota ayi mona ba chambre li banga ba bi mo li banga mo peto mona li banga ngote ale kuzina ya zaki awa yimta simba li banga ngoso ka boati on se pati na oni kuzina ke mobala je abengi kuzina abime li problème ni ala li banga na yo kutete no mama fana yo kutete na ndako ndeni na kuti yo te bokei oke mbangu mbangu ndeni problème to ana awa mona musala kuna na hôpital tam si ngoso ki pe na bana et tout oke mbangu mbangu ndeni mama na ngai alobite na ta na monika ke mo musala ke na hôpital na monepe bana bana ba bien na pe mi loa kulia ya muna ya kina ndako pina ya kutala bana kutu. Mwana msala msusu pe wana azalaki ya muna wedi kuya ndako pina ya kutala bana. Ok, problem te po mungo libange zande ni babi libanga. Libanga wapufa ya botika mwana muna mwabi. Ah, libanga mwabwe kaka. Libanga na fuyaka ya bana nimba kote kia wana chambi. Mena komprante libange kuma kiloli mdenge ya zwe spike wana. Eh, boni boyoko, siko kuzina kumko sinika. Eh, libanga nini yangu? Libanga nini ya muna kata ndako? Eh, to vanda wana ndako na toza wana libanga. Yo vanda wana so muna libanga. Ko wanga na karuika baba si mnoko kaka gilet mnoko kaka makasi. A wanga ni a wanga ni a wanga. Mobile pa comprendre. Mama na bise sko fwa bima aya ko zo wana ndako. Bazi voiture bazi koma ide ana bonne vie. Pake ko zwa aya na ndako bandi kuna wana mela mai. Ko lo bape pema. Eza pasi pema wa. Bandeko nanga mama fu abima hôpital aya na ndako bandeko nanga eza pasi c'est grave eza pasi aye pe na ndako bazuye akumpe moi bien aye na ndako kuzimpe pe mbala moko fa yiki siko aya na ndako po aya kuzungusa libanga aye na ndako kuko makaka ku na ndako akumuganga akomo ganga te na porte donc mama na biso akomo mona siko libanga wana nenga kenda ki wana makene na moka na libanga me ye moko siko ndoki wana tikala ki ye moko liboso ya porte na ye kokota kokota na porte pe po mama na biso ayeba ki na libanga wana ki zaki na mutu penza ndoki ya bongo na libanga siko kuzina kenda na libanga wana ake na nguvu yana bango ayebisi eki rekipere libanga wana ke kuna ba potana ki kuna alubinde zana libanga na ndezana yo isaki ya yote mutu mso asimbi yango oyo lisusu yo liso simbi yango meza kisi na yote isaki ya kuzini na yo eza sensité mutu nyoso asimba yango siko ndo yo simbi yango kisi za kupola il faut qu'on renouvelle libanga bande kuna ma sorry qu'on renouvelle libanga mama zo mu hôpital akoma kana na porte amoni ndoki wana penza mbinga wana ya ndoki wana telemedi na porte mobala simbe bokota yokota na kota te yokota na kota te yokota te po nini te babenga kuzine abandi obela ka komba kuzine babenga kuzine parce que yende mtu akochai makamba bakisi wana babenga kuzine kuzine aya babenga e te mabaza ki pe msika makasi pita te kuzine kote na voiture aye koya mais kota na ndaku te kuzine binazo ya a déplacer que kobenga susu ba y voyant na bango wana po ayebisa ke koto ezo marché te po muto moya ko technique po ndoki wana te mini buso porte abi akota te mwana mwasa bandi ko ganga mwana mwasa bandi ko ganga mwana mwasa bandi ko ganga azo ganga zo mona kaka donc ndoki wana te mini buso porte ye akota te bandi ko nanga ko zanga Yesu za passe ko zanga ko eba nzambe za passe na mokila lelo azo kokokota te azo ganga na porte azo ganga na porte ti akokai ko supporter te ndeko na biso akoyi bazo ki esu na hôpital mokil makambo problème ne zo loko ne zo leka mwa na liboso abandi obela mama papa na zo ka biete papa na wana mama sa zo na hôpital na zo ka biete na zo ka biete pa mwa na sali même crise mama sa laki na hôpital bana misa pratikali bazaki bi baba ndi kopela mais problème ni mobali mobali bi nini zo elanga na vina ngai moi sa utinga kobela moi sa vina obien te moi komi mwana nini zo obi ke soki problème komo yele na vie moni ke ba problème on komo koleka o komo ko se poser ba question komo bi tuna nini qu'est-ce qui me va pas na vina ngai eloko ninga na omona o makambu ninga na omona na vina ngai donc papa na biso komo ko se poser ba question na sala nini na komo ko tuna ba camarade ezani nini na vina nga ezani nini
akikoluka pasteur moko wana ayiko ibisa pasteur pasteur nazo comprendre na vinanga na botamo wana ngali boso kufura karaboyi na sima na eba pasi nzamba iko pambola biso na juba nanga 4 ngana mosi nanga beteli masulunyo so beteli masulunyo sali ok problème te ngapi na na prophète nanga prophète wana ya zara makasi soko akoti na ndako akoprofetize nyonso ye pe naza na don azane lo kwa nzambe to komona makam nyonso tu wana pasteur abino tout va bien avec Jésus to rebond de la nzambe to koyeba problème té moi ça kokou faté moi na kokou faté mutu mo ta kokou fa albi madame albi azo kokata so mona ti mutu mo té mi bo so porte albi non tozo kende kuna azui groupe na hier groupe intercession abi tozo kende to ke ko yeba to ko yeba nzamba bomba raté nzamba bomba raté papa yo zala calme cousine kuna kom kuya yo yo ko soni sa mobali so ki nde kona nga kufi eza yo e ki ndoki na yo mama yo mtoko tiki ndoki na kacha ndako abati weko pensa muno ko kisonde kuna nga kufisa kindoki nao nyo sona mwa yalo ba izate mwa yalo ba verite izate ki soko ebisa ki bonte ya ki kubungisa mbetu mende kuna nga akomi na etawa na te mwa yalo ba bongo izate tema kisi wana simba kia mwye moko bat musuba za mtu makasi nzambe na eka oya bonde la kaka nzamba permeta kite ki kisi wana ye peaza la sosi na, na ba kisi wana kisi wana ye mwomu tajwa kiwa nandengi na ye. Meba ufa na mwobali nandaku ya simbi kisi. Mwobali ya biteke mwasi nanga azalaka na kisi. Mwukili makambo. Bandiko nanga eza pasi pe mawa. Baba ndiko bonde la. Baba ndiko bonde la. Baba ndiko bonde la wana. Nde profeti wana alubi makamyo so ndenge zalaki. Alubi ndaku chambre na weza tre dangere. Chambre nous foutons ça la service chambre nous toko kota kaka lobi lelo kutu mwa toko ta chambre nous zate parce que chambre nous zana l'esprit ezo loba na kati yo zo yo kate l'esprit ezo loba makasi na kati ya chambre na yo ndaku nous zaya kopeba ndaku na yo ezaya kopeba est-ce que mama za bien alubi oui mama za bien tout zara bien mama sala kanga na sala ka tout zaki boye na bapasi nzamba yoko pambola biso tito komi boye tubo tibana na biso ba kokwa kubumbilite babi bano nyoso tundeza na boso ba ona nzira mabe ndiko na ngai mukiliza méchant mukiliza méchant mukiliza méchant ba ndiko na ngai ndenge za wana sikoyo nani pasteur akomi ko bondela pasteur na ye a pasteur oyo papa azwaki akomi ko bondela a bondela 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 tunis koyo mama na biso alobi problème na yo eza nini problème eza nini loba fonguna motema loba ti doit parler in the name of Jesus na kombo na Yesu na kombo na Yesu ndenge za kaba défense ba ko sala mama ba bondeli pona mwasi mwasi azoko koloba te mwasi azoko koloba te ali kuzina yako kota na hôpital kuzina koko tamputa bandi uganga pona no sali biso boy pona no sali biso boy oh bakani mo kuzimba ifse balubi oh basali bino nini loba loba ba memi pembeni ba ifse babi basali bino nini basali bino nini pona mo sali biso boy pona mo sali biso boy mo sa komo kokimo mo sa komo kima ami kotina kata voiture yesu ko akeya bengi lisusu voyant voyant ebi se longwa na makambo na longwa kuna tika kozala wana paske soki o meki o kufa. Omoni ye mtamima ye makambu wana nde ya kusukele mabe. Eko sukele mabe paske ye mtamimi bonganga wana ye mtamimi bondoki wana mesikoyo. Ba muninga ndazwa delivansi ye aye lisusu po aya kokota na kati wana balokutana ya kuchaba desordre na yiki mubali ni mta wanga boma mwasi. Mubali ni mta zamu kumabe. Mubali ni mubali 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 mubali. Mubali ya batu wazani inosan yebe lo omote ayebi teki balala wana libanga na mbetu mobala ebi na eloko moko te misko ye azo ngalo bake soki ndeko na bango ati mutu na se sekeza mobali soki ndeko na ye akufi sekeza mobali bomozo mwana nde diable za malin babonde babinde za na mwa mwa so ya ki akuzanga ko ebape problème kote babonde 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 ba pasteur asolo bazali abonde babonde babonde ti e ko sala ke ndeko na biso akomi koloba moke mwana kuna mwayete mwana mwayete akumba mukie naibi ezala ngungate mutu boye kuzina tankumba kuzina ye libanga wana eh na babi loba ukobika na kombo na Yesu nzamba ko permettre te nzamba ko permettre liwana utukufa te tu ne mourrais pas baba ndi ko déclarer ma baba ndi ko déclarer ma ndi ko déclarer mama komi koloba malobe komi ko bima mukie mukie malobe komi ko bima mukie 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 akomi koloba komi ko pesa basala ya nzambe mwa explication mais mwana kuna pazala kio basubu ndia puna mwana mwana ayaki kukufa bandi kuna ngai pesi pasi mwana kukufa
mon attendre à couper bah bonde là qui caca bah on est pour continuer pour bonde là bah dit bango oh bah inzambe notre Dieu est capable ya ko bongo la oh bah on va continuer bah chiba na mabina libumunayo inzambe est capable ya ko changer vie ya bana wana pour déjà bah zara qui na libumunayo bango bah continuer bah chiba loko mabina katia libum bah chiba joint ya ténèbres pour bah ko salam salam mukili oh bana na bah zaki bana normalité bah zara bana ya molili mais notre Dieu est capable ya ko délivrer bana wana ki bana na bah zara sans défaut sans problème sans sorcellerie. Donc service à prière baba ne ko bondela ko bondela cousine a lingi ko chama ko nanda ko ya cousine a été ayaka te bazo lukai pa ba pasteur babi azana busenge ya délivrance il faut ayato bondela pona ye parce que tout mona pedaza sirene penda ki ndamu sika na makamba bonganga aya aluka délivrance a bondela nzambe nzamba ko kangola ye azana ba misala mabe mobala otala kabo tant que mon libanga est kubima balobi libanga izaki boy prophète nini prophétie bimba bandola na libanga libanga izaki mutu izaki mbinga mutu mobandola na nda ku géant moko boy yimtandola sala contrôle yimtandola ku pambola bino yimtandola sala boy pour diable pas pesa kana ye nzambi na ngai mobala fondu munoko abisembi mama bona ni makambo ni so ibisa kingate o na boya na ko ibisa yo pour bandola lingana ote poza ba camarade pe ba meko initié yo okota banjira mabe ba mbongo mabe me yo bandozo kubane ko lubaka ke ulinga ba mbongo mabe to linga njira mabete ya ona ba ikaka no na mona se sacrifier na mona kota kota na ngai e bongo yo o ato yebi na ote me yo swaka musala na banda ko sala nyoso pona yo abi mama na libala ba vanda bonte fa ko ibisa nga vérité so ibisa nga vérité na ngai to zela voix ya nzambi to zela nzambi akopesa biso ko pambula biso pourquoi osalinga mobali azaki déçu ba pasteur bazo kanika mobali zala kani zala kani nzamba zala bomo nzamba kosunga moi si sikwa mangamba ndoko loba munoko komiki dia mon pandi donc a bela ki fuma zwa ki pena frappe pende uteki na banganga kuna malembi malembi na prière bazo bondela bazo bondela bazo bondela kuzina ya ka lisusu te ayiko benga ba mamba famille bino fona expliquer nous makamu sutu ndenge zala ki avant qu'on perde moi na yali bosona ba kundi pe mwana ayeko zonga na ndako ba pasteur ba lui non comme mbongo ndako o somi ona mbongo mabe ndeza na fobolo mwana ndako oyo evana na musika bo vana na ndako mususu ba luka ndako mususu mobali kaka bona miniti kaka bo pas même 2 mois akina musala kaka bo mobali azolala lokwa pungia kindoki mobali azonimba kana musala bandeko na ngai boss na yazo kota kana musala bo eh toi tu dors au boulot oh, ba longoli musala izem musala mabete et ya bienté izem musala bienté ayeko longwa musala tant mobala longu musala bosani vie comme chité vie comme chité comme ko kite comme kite ba mbongo basaki nango et comme aussi la moi si pe santé ba do permettre le susté asaki lokola moi AVC na loboko moko loboko comme comme ki kilo moi ya ki nesu musala ezala kite na sima ya malade maman la biso pe ba do ke su musala te ba vandi na ndako tana nde vie be ba li susu bandeko ok su ba zela na ba voya nzambe nzamba pambola rapesa na provision nzamba ngara pambula bango banga batika kana bo mengo na bango oyo banga bazwa na voya nzambe bango ba welela ki via precisa mabe le monde est méchant yeba place nyo ko tuna conseil yeba place nyo ko tuna moto soko tuni moto conseil biki oyo place oyo so na tuni conseil ba ko pesa nga conseil ya bien e ko bomisa vina nga me ko tuna bituna tuna te oki ka bona sa ninyo nde naza awa nana pia kananda kuna watu wana pasi bo tosa ninyo tosa ninyo bituna tuna wana enjuba uwako kutana mtu pebo aye alie yo abomeli yo penda kuna mba abomeli yo nabana na yo oyo kuzini kutu ni mtu aye kubomea via kuzini na ye paski yo kuzini yo kebomea via kuzini na yo yo katama wateki ngana baby ye yana ba msuba waka ngana baby na mame ye avanda na ye pia meba tumususu muna kuluta abeba ye mkote ako beba kaka naba ninga tamo ya ibidi ya kinzila oneza kufa enjuo ya kwa ya kukosa yo oo tubandu pumbo ete tubandu bumate makile zate meyango wana mwana oba pesa kide haba vipe mwana wana mwana oba liboso bane kubela akufi mama bako mse de halo kula mweleka nyoswa na eza siko yo rekolti ya diable waneza rekolti ya diable diable yako miko rekolte a rekolte deja mwana oya pesa kia zuye lisusu mobala musala pesa mobala récupérer musala parce que ta mobala ke ka ba comme ko lala na musala moyi makaso lala ibe na ndako okay nimba na musala ndeni ake ko nimba na musala kuna ba bossa longoli na musala mama na biso koto abela i makaso atika na mo defaut moyi lo muno ko mpandi po ezaki lokwa attaque ya AVC ba longoli pe musala
kuba longole te yemo ka ko ka osa sun sa te nzoto komi kilo lo boko komi kilo a komi inapt a ko osa sun salate ba longole anda ko bazaki nango vie chité vie komi na pasi ba komi bata ba prier ko le la ma nzambe ko le la ma nzambe ko le la ma nzambe kuzina ya ka susu te kuzina zo continuer ba misana ya mabe bande ko nanga yango na lobaki na première partie na baki nzambe boka nsate ki mutoko bipsa vina weza ka muto balabala obo yebani de na lobi mutoko bipsa vina weza ka ta cousine na yo ndeko na ona katanda kwa bipsa lo pe vina ya na ole ki na wako ko bipsa vi mama na yo pe ko bipsa lo vi to landaka awa mama kalanga lobaki awa auto ko loba dernièrement awa o mama auto ka ki ba ojo wane bi maki lobi mama na yo pe sa ki ba banini ake ni kochela mobali ezaka mama Ezaka mwana te, ezaka kamarade te, ezaka connaissance te, ezaka mama waboti mwana ye moko ndozo pesa mwana na makambu kende tiela mobali salabo. Ezaki mama oyabota mwana bandi kanga. Yango po beba na vie ezana okate ki kamarade ne to baba kamarade mabe, ba kamarade mabe, oui ba kamarade mabe bazali, me bandi kope ya mabe bazali, ba mama pe ya mabe bazali, ezala kola mama biole ndi nzamba pambola o na histoire obeta ki wana mama bomi vie ya mwana na ye, azotinda mwana na ba vie ya mabe ti mwana yoko kota ma Si mon ego souka ma bé. Et ça passe, ça fait très mal, bande konangai. Ça fait très mal, mon kili baby, mon kili baby, mon kili baby. Tant aux hommes, on a monté à l'action de la nzela, où ils ont envoyé un zambi, t'es beau, y'a tika, non, y'a. Eh, y'a comme ça, l'ango pratique, l'ango, on a pratique, l'ango, t'es quand la banque en zambi, l'angai. N'a sambi, l'angai, l'angai, en vérité. Donc, ngai, t'ingai, t'ingai, t'ingai. Mais ce que ça a été, yoka yoka et yo zora boe oza parce que ndé to vanda na mokili bon nzamba yebi ndenga pambola mutu na mutu muta mutu apambo makana tana yi le panier sur kil ce comme côté na o sepeli ce comme na côté na o tezala en patience o yebi ki tana yo pe eko ya bani kona tana ndé ko cousine na emoko abungisi ndé la soka baki ah ndé kona ngai pona nini boe e boko pona nini banga ngo pona bo soka za ina discernement ah libanga libongo libanga ko pesa mbongo libanga bo fo mon ode abondoki Fou mon onde abondoki, parce que les banga tango yepesa mbongo, les banga yepesa nyonso, te yepesa nyonso, babone yon yosezan likola li banga. Li banga yasol babesa Jésus Christ. Yosiko li banga yopeso li banga yosomo na li banga peyana lenga mo moto bo li banga. Li banga yon yoso baluka moto. Yo po vanda lezi nan toko bete la mobalite. Oebi bien ke bana yon yoso bota mwana ndenga mabe bana ba wuta yon bana mai. Yon ndenga kisi. Oebi bien ke ndenge za ba mbongo yoso bo wana yon yaba mbongo kisi yosa lezi. Me wada wos attendre kak en jure beta kake. Bandi konangi pesi pasi. Mama la biso vina ye baby. Mobali musa le longwe. Tala dija benenga pe sa kape a récupérer. Pasi ba komi na mwe ba chite ko le kakout ndenge ba zanaka. Lopang ba sombaka. Lopang izaka bien. Ba sombaka bien. Lopang koma salite. Lopang ba tchache ba lokater tina ba chambre. Mbon anpe lopang so ba jomba koko sa sortite. Ni bien malaki. Bambou ma pe, bambou ma kila. Tout à la place, nous avons conseil. Il pas de discerner conseil. Conseil ne soit pas rejeté, apprendre ou à laisser. Ce que nous avons bien vu, à ma bétika, aux obligés de conseil. Aux obligés de conseil, nous sommes tous les conseils qui sont tous les conseils qui sont conseil, nous tiennent à misala. Non! Non, non, non! Et comme maman, on a les bongi. Et comme maman, on a les bongi, le coup est mémi, nous avons besoin de moi si on a les bongi. Nous avons vu un bébé. Si ko yé wana komi mutaba prière réunion sa koko za prier prière ne komi sans cesse akom ko prier le ko la mutali boma parce que ko tika tenter na prière parce que na minute yo ndé ko la biso moi c'est prière ne komi bilé na ya tongo midi pourquoi aza wana ba jeune na ba prière ndé ya ngwe komi ya yé kaka réunion so ba jeune na ba prière pourquoi ko tika tenter pourquoi ko tika tant kaka bo ya sa côté na banda ko mabé ba to na ba tika té baza wana ka bazo za ka bazo ko dé kaka Souka meko kwe ya mwa mke ba yeli su suri 10 mil su kombe de milyon. Ya onde kona biswa kami na prière. Renfort na yisa kaba onge. So benga ka nzambi, protection divine. Protection nzambi za laka li kolona ye. Po ndenge zana mwa de tenebre te telemeliye. Po a devole de la ba sekre na bango. Ndenge zana pa otike pe kimyate. Bazo landi la ka vina yende kona biswa pe
prière au tikate akamika na prière tanga beta ni solo o abi ndeko na ya ebite kuzina e soki akotika soka kotika te mais en tout cas vraiment ki ndeko kufi pana ya mona ki ndeko kufi parce que tant ndeko na ko lela pasi ayeko lela ki na ne lokote ta vie na ngata vie na ngata famille na nga yo ko tinela vie nzambe te o ko tinete ke luka elona nzambe o ko tinete ke bondela nzambe nzambe mtapesaka kaka mbala moko tinna mtu na maji ko tinna mtu bonganga ake ko simba kisi ake ko la na libanga we ko pesa msala Aki kola anani banga oyo kubando pesi kobota. En tout cas, vraiment, diko na biso kuzina na biso abeta ki mabe. Kuzina na biso vraiment atina ki kuzina e nanzela ya mabe. Po un jour akufa. Ezaki deja liwa e bandeko nangai. Ezaki deja liwa. En tout cas, conseil na kopesa bandeko nangai msusu. Ye banani okopesa litoi. Ye banani okoyoka. Ye banani okokinko senga conseil. Basenga conseil bisenga senga te. Bayoka rapi biyoka yoka te. Po mokilise kom mabe. Tout racheter tant les jours sont mauvais. Mon qui laissait bébé na moi en tout cas bande konangai les lois qui suite fin via en dekonabiso et si et bébé via mobile na été musala ilongwe donc bakanga mi na prière nzamba tikarabana na été un jour bako tombe mansu na voix nzambe mais en tout cas oyo cousine salaki ezaki ne ko boma ayaki ne ko boma via cousine na ye le monde est tellement méchant le monde est méchant mon qui eza mabe makasi Moki lisa mabi makasi. Wana na profite kope sa mbwete na baoni. Nyaso bazaki nanga na chate. Napesi ba gros bisou nanga yivo mo. Mama shala mama. Charlie shala mama. Wana my mommy. I love you so much. Napesi ba gros bisou nanga yina FF Samba. Merci beaucoup. Po na presence na yo zanga rate. Zamba lola apambula yo. Wana na kope sa suba gros bisou nanga yina ya eve ma dembo de moi. Meme. Zambe apambula yo ya eve de moi. God bless you. La justice, c'est babi kuna justice, nde makambu. Na pesi ba, go bisou nanga na la justice mobimba, wana na bandi, na mama la réserve de l'éternel. God bless you, wana motema ya batu ya papa, pasteur Stone Kabbalah, nzambe alola amona bino nzamba pambola, bino na libota mobimba. Nzambe ya pambola o mama, pasteur Micheline, kucheza, nzambe alola amona yo. A pambola na libota mobimba wana na pesi pe mama Arlie la grâce ba gros bisou na yango wana nzambe a pambola yo na libota mobimba merci beaucoup pour la présence merci beaucoup pour la présence na yo mama Lisa da Costa nzamba lola mona yo a pambola yo na libota mobimba merci beaucoup wana na ko pesa pe ba merci na ngai na mama Anne mama préparons nous wana La servante de l'éternel, nzambe amona yo, nzambe apambola yo, na libota mobimba, le couple mayi, nzambe amona bino na musane, subozo sa elabiso ya kitoko oyo, nzamba lola amona bino, nzambe apambola, lola masolo TV mabele, nzambe amona yo na libota mobimba, kimia na yo, kimia, kimia, nzambe apesa o makasi, me condoléance na Likambo ebo kukuta na moli susu nzambe vama fortifiye mite ma nzambe apambula. Fami biologike, se n'pa facile men, tout va bien nzambe azana po mouya subatela. Nzambe apambula ba onu subazaki na gana chat na zomu na te Steve Lumbu nzambe apambula yo. Oyo nyo se natangi kombote je vous porte a keur na lingara bino super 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 bien. Na lingi bino kaka ba onu na zomu na te anabela Jose le keur de papa ema. Nzambe apambola yo, God bless you. Nzambe apambola yo, yanga ya tonga tonga de Dominique. God bless you. God bless you, Rita Dalima. I love you so much, my sister. God bless you. Malolo Loriane, depuis a befile, wana le cœur de Papa Yannick. Happy birthday to you, Yann Vouvou de moi-même. Wana yi, tonton yabana. Happy birthday encore. Quel du bonheur, longue vie à toi. I love you so much. Yann de moi-même. Comment t'as bisous? Comment t'as bisous? Happy birthday. Enjoy your day. Donc, merci d'avoir nous choisi qui n'a pas na chat. Il y a des vraiment. Nzambe ya pambula bino, nzambe ya mona bino. Mama Eli le shima de ngamoko. Kamata bisou. Happy birthday, si soit le kaki. Happy birthday. Enjoy, enjoy, enjoy. I love you so much. Moi si ambinga. Balubi moi si ambinga. Balubi moi si ambinga. Le shima le cœur de papa Roger Badibanga. I love you. Ya JJ. I love you. I love you. Juju de moi, I love you so much.
Mando et Gigi, I love you so much. Nalingi bino vraiment super super bien. Wana famille nangai. Nalingi bino makasi vraiment. Wana tokomi ko chité po tozo kouri derrière temps. Tokomi na biso ko chité na biso vraiment nzambe alola amuna ba onyo so bazananga na chaté. Hein? Tokutani mbala ya sima. Ba ona tangi kombote je vous love, hein. Maman ndele esta. Je te love, nani batunyo surtout. Mama et petit frère à Jésus. Balobi yo, yende a bote la biso petit frère à Jésus. Donc, le cœur de papa malamou, hein. Wana mouté ma bato papa malamou. God bless you. I love you so much. Donc, ba pounyo sur la tangi kombote. Bote ninga regarde, je suis là pour vous. Naza wana kakapo na bino nyonso na linga abino. Mingi mama patience vwanga mama bio la marmite d'or depuis Angleterre. I love you so much. I love you. I love you. La justice mobima na lingi bino makasi, eh? Balobi la justice ne makambo. Merci beaucoup na ba oyanga ya solo solo mais vrai. I love you so much. Wana to chité na biso to mona nimba la sima soki na lubute to komona na décoration soki na décoté to komona na na ba vlog, ce qui na ba vlog te toko monana, na biso na ba nettoyage, ce qui na ba nettoyage te touza na ba makambu ebele, na ba surprise pe ezali ou. Donc, super mami, achite na ye. En tout cas, tout va bien avec Jésus, na tiki biso, nyon sotou. To monani na biso, mbala sima. I love you so much. Bye, love you.